Bonjour, bonsoir na peuple congolais. Wa bino molobeli ya mboka, le prophète surnaturel King MB Elysée, la voix de sans voix. Lelo na ye lisusu tosolola, tokendaki na ba église, tosambeli Nzambe. Mais nalobaka ntango nyonso, pour l'amour du Congo, je n'aurai point du repos. Pour l'amour de ma patrie, je ne me tairai point. Nazali moto nazobunda mpo na solo. Lokuta nakotelemelaka yango kaka mikolo nyonso. Mpo Bible elobi, il n'y a pas la communion entre les ténèbres et la lumière. Tshilombo aza ténèbre. Et ngai naza lumière. Mpo Bible elobi, vous êtes la lumière du monde. Natali na ba réseaux sociaux, natali peuple congolais, bobosani likambo moko. Je vous ai toujours dit, je suis le guide de la révolution congolaise. Ici, je suis chez moi. Nasalaka émission mingi chez moi, soit au salon, soit au bureau. Mais ici, je suis dans mon salon. Calmement, nayebi tosolola. Peuple congolais. Tshilombo ake Burundi. Alongwe Burundi na Bujumbura et akuta na ba président Communauté des États de l'Afrique de l'Est. Tshilombo akei kolongwa longwe Burundi, ake le 4, le 5 aza epai ya Sassou, le 6 aza na Angola, le 7 aza na Afrique du Sud, le 8 aza na mboka oyo na Comore. Natali peuple congolais, likambo ya Comore, bolobi aza bitambola tambola, asombi avion, aza kovanda te. Kokende na ye na Burundi ezalaki voyage officiel, tous les pays des États de l'Afrique de l'Est, ndenge akotisa Congo na bosoto akendaki. Mais likambo ya Sassou ezalaki nango crochet, akendaki no distraction, azalaki na posa akende pa Sassou te. Ndenge kulutu Honoré Ngbanda alobaki, Tshilombo est venu pour nous distraire, pour endormir le peuple, mais pas moi. Nazali moto, nazali, nazali sentinelle, sentinelle alalaka te. Tshilombo alongwe na epa Sassou, masolo ezanga ntina, ake na Angola, distraction. Na Angola alongwe aye Braza, aye awa na Cape Town. Réunion ezali ba réunion akotinda ministre. Vraie cause ya voyage ya Tshilombo ezalaki Comore. Et chose ngai nazoseka, peuple congolais, botala distraction ya Tshilombo. Alobi boye, avant nalakisa bino image, ngai ezalaka pièce contre pièce. Tshilombo alobi aye kosenga assistance na président ya Comore. Bandeko na ngai, oyo eza mama na distraction. Nous avons 17 000 hommes ya MONUSCO, basala batia kimia na Congo te. Tshilombo akei kozwa bapays des États de l'Afrique de l'Est, akotisi Congo, bango wana baye basala eloko te. Un président plaintif comme un enfant. Ce sont les enfants qui se plaignent, mais pas nous, les hommes matures. Tshilombo n'a pas la maturité. Un homme mature ne se plaint pas, il agit. Bandeko na nga, botala bino moko makambo Tshilombo alobaki. Ngai te, ngai te. Partout où je suis passé d'ailleurs, je reviens là de Cape Town pour une conférence des miniers, donc la conférence d'Indaba, et j'ai quand même saisi cette occasion, cette tribune, pour parler de mon pays et de cette guerre injuste et barbare que nous impose le Rwanda. Donc ça, je ne rate pas une occasion pour le dire. Bien évidemment, donc on va en parler et mon espoir, c'est que mon aîné ici puisse aussi aider à ramener la paix. Parce que nous, nous ne voulons pas de guerre. La guerre, c'est très mauvais, on le sait. La guerre, on sait quand elle commence, mais on ne sait jamais quand elle se termine. Vous voyez avec l'Ukraine ce qui se passe. Tshilombo alobi aîné na ye, c'est-à-dire le président ya Comore, a aidé ye. Bandeko na ngai, nazali analyste politique ya pambapamba te. Mboka lokola Comore ezali archipel volcanique. Superficie ya Comore ezali 2345 000 km. Superficie ya mboka oyo Tshilombo akendaki, 2345 000 km. Province ville ya Kinshasa ezali 9 965 000 km. Donc mboka oyo Tshilombo akendaki ekokota na ville ya province ville ya Kinshasa plus de 4 fois et demi. Population nango eza même pas, de, pas, pas même 1 million d'habitants, population ya Comore. Biso na ville ya Kinshasa, c'est 17 millions d'habitants. Yo Congolais, banda histoire ba pays ya Congo, ba ya Afrique ezwa indépendance. Boyoka wapi armée comorienne ekei kobunda mpo na kosunga. Boy Comore, c'est un pays pauvre. Tshilombo akendaki na Comore kosala nini? Sentinelle na ye koyebisa bino. Tshilombo asalaka ba biloko abengaka paradis fiscal. Akenda kosala ba placement ya mbongo na ye Denise Nyakero oyo baza koyiba na mboka Congo. Ba mindele bayebaki yango ndenge nini? Ntango aza ko louer ba jet privé, batie biloko ba, ba, na jet privé, bambongo, balingots d'or, bakei kotika na Comore. Moto abanda kokende ezalaki Claude Ibalanke. Ye wana alongoli Claude Ibalanke. Baavion wana privé, ntango ezongaka, bapesaka rapport na bapesaka rapport: tokotisaki bakese boye, tokotisaki biloko boye. Tozocomprendre te eza nini yango. Bomoni Tshilombo, toza na guerre, Tshilombo akesomba avion mpo trace ezala te. Me mindele bayebi trace ezala te. Tshilombo, naza kos'adresser na yo na bataliban na bafanatique. Bolobi toza na Congo eza na embargo. Embargo esili. Tshilombo, baarme osombi eza wapi mpo bandeko bakende kobunda na Est? Police, armée, soki bozokufa, ezaki bolole na bino. Un peuple se libère. Peuple congolais, soki ozosouffrir, ezaki bolole na yo. Bondima nabenga bino bolole, po papa Etienne Tshisekedi alobaki: "Prenez-vous en charge." Papa Etienne Tshisekedi, papa aboti Félix Antoine Tshilombo, papa Etienne Tshisekedi alobaki: "Prenez-vous en charge." Laurent Désiré Kabila ayeka koloba maloba ya papa Etienne Tshisekedi. Mais yo ozo kokufa, oza kotambola ya kokufa. L'ordre mal donné, baexécutaka yango te. Tshilombo asombi avion olia asomba baarme, bato babunda na Est. Tshilombo azalaki na besoin okende na Burundi te, akoka kotinda ministre. Bakendaki réunion na Angola, nano ayaka te. Monsieur oyo, comment il s'appelle, Paul Kagame atindaka premier ministre. Vrai ntina ya voyage, ntango papa akei, Tshilombo na Denise Nyakero, la Rwandaise, etuti bayiba bambongo, batie na avion oyo Tshilombo ayibi, bake na Burundi. Bakosi bino, distraction, po alingi adistraire bino mpo bane bitambola tambola. Akei na mboka oyo Braza, na oyo, c'est-à-dire Congo Brazzaville, na village natal ya Sassou. Ake Angola, aye Cape Town, aye kosimba nzela, ake ntina ya akendaki na Comore kotika mbongo. Me akosi bino nini? Nalakisi bino na video ke naye kosenga ene na ngai ayedenga. Akoaider yo en quoi? Tshilombo, oyebi koza motema mabe. Denise Nyakero, oza motema mabe. Bino mibale, couple oyo eza bacouple moko ya mitema mabe. Tshilombo, le Congolais souffre. Biso toza na Afrique du Sud, Nzambe asala biso grâce. Bamosusu mpe na Congo wana bazokemba. Tala lokola bapasteur nyonso bakoma kolanda yo mpo baéglise na bango mawa to misala ezalaka te. Na 4 ans ocréer baemploi te, mais oke na paradis fiscal mpo bambongo. Soki ozwi mbongo na yo, oketika na Comore, ndeko nango ozolanda ngai, kuna taxe nango ezalaka te, baintérêt ezalaka mpenza te, bapesaka rapport na États-Unis te, na France te, tout ça bapesaka te. Mbongo wana, bato mingi bazoyiba mbongo na bapays africain, bazotika na Comore. Moto abanda kosala yango ezalaki Claude Ibalanke. Ntango azalaki na Tshilombo, azwa jet privé, aye ici, ekiti na aéroport privé, après quelques minutes ake na Comore. Tshilombo akende kosala nini na Comore? Peuple congolais, bolamukako. Oyo peuple ya modèle nini oyo? Na Comore, Tshilombo akende kosala nini? Un pays d'abord, superficie nango 2000, ndenge nauta biyebisa bino, quelques kilomètres. Ville ya Kinshasa, 9965 000 kilomètres, 2 millions 345 000 kilomètres. Mboka lokola Congo, Comore, basoda na ye babunda wapi? Comore, économie nango eza nini? Bazovivre na baplage. Comore eza na mboka, eza na mbongo te, un pays pauvre. Mais Tshilombo ayibi mbongo na Denise. Bomonaki Denise na Brazzaville? Akendaki te. Bomonaki Denise na Bujumbura? Akendaki te. Arejoindre Tshilombo na Angola mpo bakende na Comore. Kuna bakoplacer mbongo, monde koyeba te. Me ngai, sentinelle ya Congo, nayebi akende kotika mbongo ayibi. Soki ministre ayibi, bobengi yango détournement. Shege ayibi, bobengi yango il a volé. Le voleur et celui qui a détourné, tous sont des voleurs. Bamiyibi. Nous avons un président voleur, une femme voleuse. Bakendaki, batie fingerprint eza na anglais, empreinte digitale na français. Ndenge tomonaki ntango président Laurent Désiré Kabila akufaki, bazwi ye mbangu, bamemi ye na Zimbabwe, batie mosapi, coffre fort efungwami. Papa président na biso maréchal akufi na Maroc, mais ntango abimaki, abimaki précipitamment. Tomona avion ekita na Guado. F Laurent Désiré Kabila, président AFDL na pouvoir, soki boyebaka yango te, boyeba yango lelo. Avion ekita na bagénéraux na mama Bobila Dawa, bakei, batie misapi, coffre fort efungwami, bazwi mbongo. Chilombo, Denis alandaki Chilombo na Comore. Bango basalaki empreinte digitale te, batiaki ya lisu ya droite. Lisu ya droite ya Chilombo, coffre fort efungwami. Lisu ya droite ya Denise Nyakero, coffre fort efungwami. Mbongo ya république. Olobaki Joseph Kabila, papa na ye atikaki ye milliardaire te. Etienne Tshisekedi, c'était un homme azalaki na stabilité, il n'était pas millionnaire ni multimilliardaire. Mais Denise abanda kosokola, aide soignante n'est pas une infirmière. Une infirmière asalaka transfusion, perfusion, tonga apesaka. Mais Denise, ozalaka aide soignante. Aide soignante ya bato oyo soki mama moko asanzi ya bakoko, opangusi ye. Mama wana asali kaka na bilamba pulupulu, opangusi ye. Na ntango wana bapampers ezalaki te, bolotisa bango bacouches. Yo na Sylvie Mulumba bozali ba aide soignante, bozali bainfirmière te. Mais lelo oyo okose retrouver milliardaire na mbongo ya Congo, na makila bana ya Congo. Denise Nyakero, la Rwandaise tutsi. Chilombo, obandaki na oyo kozala koteka bapizza, livreur ya bapizza. Ozalaki mpe na, comment dirais-je, yo moko oyebi, bodyguard kuna, ozokengela na boîte de nuit. Mais lelo oyo oye koyiba mbongo ya Congo, oke na Comore. Ngai nayebaki yango banda kala. Ibanaka azoya na mboka oyo na jet, otindi, ake kotika, abandaki kosigner, oboyaka asala fingerprint. Ntango obengani ye, balongoli basignature ya Ibanake, lisu ya Chilombo na ya Denise Nyakero. Peuple congolais, nayeba nalobi, yebisa bino maloba papa Etienne Tshisekedi alobela mokolo bokolongola kobanga, RDC ekokangolama. C'est maintenant ou jamais. FARDC, bolongola kobanga. Police, bolongola kobanga. Population, bolongola kobanga, bobima na nzela. Ce n'est que la révolution oyo ekosikola mboka. Bobima na nzela, bokanga Chilombo, bokanga Denise Nyakero, la Rwandaise tutsi, bokanga bango, bosikola mboka. Comment un président comme Chilombo, baterritoire ezokende na Est, afandi na ye? Pourquoi asa signaki balkanisation? Bientôt Goma ekokweya. Oui, tokende na baélection. Est-ce qu'il y aura des élections? Point d'interrogation. Azokende kotika mbongo, jet privé. Olia asomba baavion, asomba plutôt baarme. Balongoli embargo, ye asomba baavion. Peuple congolais, naloba, naloba te, je ne suis pas corruptible. Denise Nyakero, Sylvie Masulisi osololaki na ye, atindi leki na ye Viki, abengi nga mpo natika koloba, mpo na 1 natika koloba babêtises na yo osala mpe oza kosala ti lelo. Une femme mariée mais infidèle. Na ocontinue koloba. Deux, Viki abengi nga, alobi na compte ya camarade na yo, nabanda nazala na service ya Chilombo. Chose impossible, Chilombo aza na eloko te. Viki abengi nga, alobi natika koloba mpo na Moïse Katumbi. Écoutez, Moïse Katumbi a des œuvres. 8 ans et 8 mois, asala misala ezoloba. Botala poste frontalier ya Kasumbalesa, botala baekole ya Tonga, botala bauniversité ya Tonga. Le pont le plus bétonné ya Lualaba, c'est Moïse Katumbi Chapwe. Il a des œuvres. Esili te. Denis Nyakero, otindi bato, bato wana bazofinga nga. Petit wana azofinga nga, nalobaki ne petit, ngai nakoloba te, nazozela yo lobanda. Petit, otindi petit wana. Nakoloba te, nazozela ye aloba. Mpe Denise, baconversation nyonso ya nga na moto otindaki eza na audio. Na enregistre ye plus de 27 fois. Montage bozosala, bosala, nakoloba eloko te. Peuple congolais, Denise atindi mutu mpo natika koloba busoto na ye, nakota na ngambu ya Felix, nabanda kolobela susu Felix, Moïse Katumbi te. Mais non, trois choses wana bokozwa nga te, naza incorruptible. Naza incorruptible. La période électorale, nakolobela Tshilombo nini? Oza na œuvre te, osala eloko te. Nakolobela Tshilombo nini? Nazozela petit oyo otindaki, nakotanga nkombo na ye te. Nazozela montage oyo alingi asala, asala. Ba audio na ye, bokoyoka yango. Nakobimisa yango. Denise Nyakero, yo na petit otindi aloba na ngai ke naloba susu te. Mais Denise Nyakero, ngai natindaki obima na Hippotumsi te. Denise Nyakero, natindaki obima na Nyoka Longo te. Denise Nyakero, natindaki obima na Kimbuta te. Denise Nyakero, natindaki obima na moto oyo gouverneur ya banque te, et plutôt gouverneur ya province ya ville ya Kinshasa te, Gentiny Ngobila. Natinda yo te obima na ministre ya hydrocarbures petit Didier Budimbu. Tu es une femme infidèle. Tshilombo kokufa na Tshibau. Azobima na Ngobila, azobima na Didier Budimbu, azobima na Hippotum's, Petit Eli ya Londres, ba aza marié, azobima na ye. Naloba naloba te. Na Bible, un prophète dénonce le mal. Denise Nyakero, tika kindumba. Tika kindumba. Banda 60, namona mwasi ya président osala kindumba lokola yo te. Tika kindumba. Sylvie Mulumba, zala fidèle na petit Joki Bongi. Kati Masulusi, zala fidèle na mobali na yo. Oyo oza na ye. Mais bolingi kosaka kindumba. Mais wana nakotika te et personne ne peut m'empêcher. Et je le déclare et décrète au nom de Jésus. Aucun malheur ne m'arrivera. Aucun fléau ne s'approchera de moi. Quand cause nazo bitumba nazo bundela mabele lokola Simon Kimbangu, lokola Desmond Tutu, lokola Martin Luther King. Bokoki ko corrompre nga te. Nakoloba mabe ya Tshilombo azosala. Nakolobaka kaka kindumba ya Denise Nyakero. Nako nazali fidèle na nation et nazali loyal na Moïse Katumbi. Mutu akabola na Moïse Katumbi aza mbongo nini bino boza nango? Boza na mbongo te. Nalobelaka Moïse Katumbi mpo na mbongo te, mpo na misala. Nazobunda mpo na Congo 2003 ti lelo 2023, 20 ans. Moto akobangisa nga aza te, moto akoya ocorrompre nga eza te. Naza na ba audio. Nazozela petit otindaki Denise Nyakero abanda bayoka ba réplique. Azoloba na kofinga nga matin, midi, soir, mama botanga azofinga finga nga. Petit frère nazozela obanda sala ba faux montage nga na kobeta ba audio mokili mombe koyoka ba voix na yo. Alors peuple congolais na suki lelo, un peuple se libère. Est à Congo esi ekei. Population ya Goma babimi libanda baboyi Monusco babeti bango masasi. Policier ozobeta ndeko no masasi yo kozalaki civil. Bandeko ya Goma babimi baboyi groupe oyo eyaki ya basoda ya communauté de l'état de l'Afrique de l'Est babimi babeti bango masasi. Tshilombo osoteki mboka. Mais Etienne Tshisekedi abundaka mpo na mboka. Yo na Denise Nyakero la Rwandaise oteki mboka. Est na toko récupérer yango. Yo okosuka lokola Laurent Gbagbo, Denise okosuka lokola Simone Gbagbo. Pe armée botelema, même oza sergent okozwa pouvoir, tovandi tokosolola. Même oza policier. Kino bamemi bino na ba distraction, bozo souffrir, bozo kemba. Nga na Afrique du Sud nakembaka te. Bato bazoyeba na bino te, nakembaka te. Suis chez moi. Oyo eza palais na ngai, eza butu lelo dimanche. Chez moi, nakembaka te. Oui, nakembaka te. Nzambe oyo nandimela pourvoir mes besoins. Naza te lokola ba combattant ya Cape Town, Tshilombo otikeli ba combattant ya UDPS. Mais un président akendaka kokutana na communauté ya mboka na ye. Yo otikeli ba combattant, babetani makofi, babweli, mais te. Hein? Ngai te, suis chez moi, suis chez moi, naza chez nga na salon. Ntango bomona batableau na nsima ya Picasso wana, ezalaka na bureau na nga. Chez moi, j'ai un bureau na kati ya ndako na ngai. Nazalaka na office na anglais, na français, j'ai un bureau. Donc moto akosa bino te ke edi wana nakembaka te. Nakembaka te. Oh, bozomona te aspect, nakembaka te. Bomona te palais, nakembaka te. Alors, c'est pour te dire que Denise, okoki kotindaka bato oyo tokopesa mbongo, tokosombela ndako na Afrique du Sud, kolobaka susu bosoto ya Denise te, kolobaka susu makambo ya Chilombo te. Ya kotravailler na Chilombo, oza soki yo Chilombo aza ndeko na yo, wana aza mopaya. Non, Moïse Katumbi, c'est un prince yeke ya dynastie yeke Mubemba. Sa mère e Mubemba de Katanga. Nakolobaka babienfait ya Moïse Katumbi et je continuerai à parler de Moïse Katumbi. Personne ne peut me corrompre. Oyoki ndenge esali bino mpasi, botomboki na bawhatsapp, kolobaka mpe kofinga yanga. Naozala bino bobande bona répliquer baaudio nyonso na registre bino. Chilombo na otika mbongo na Comore na Denise, badépouiller mbongo ya Congo. Banque ya mbongo ya RDC ezali kosaigner. Baza na balingots d'or oyo bakendeki, bazwi mbongo, batiango na balingots d'or, baor nyonso ya Congo wana baeko, basali balingots d'or, bake kotika kuna, babombi na Comore, un pays pauvre. Comore eza na eloko te, eza na richesse te, armée nango kuta eza eloko te. Oh, je suis venu voir mon aîné, aide nga. Monusco aide yo te, diplomatie soi-disant aide yo te, Communauté des États de l'Afrique de l'Est aide yo te, kaka Comore. Nayoki bato bafandi kaka te, akendaki na Comore te, akende nde kotika mbongo, akende kosala baplacement ya paradis fiscal, esika bazotia bambongo, bazosala bambongo na bango kuna, mpo lelo soki eyindi, arécupérer yango. Me korécupérer yango te, sentinelle azali. Tokutani na mbala nsima. Chilombo, un président voleur. Denise Nyakero, une femme voleuse et infidèle. Wa bino molobeli ya mboka, sentinelle ya RDC, la voix des sans voix, le prophète King MB Élysée. Merci.